Bonsoir. Lelo nalingi tomeka kosolola sur basujet moko ezoleka na baréseaux sociaux, oyo ezolekela nga par rapport à bacomportement bato mosusu. Comment imaginer que motu oyo bokozala ne na moi, boliaka ne peut-être esika moko, akoki kosala Facebook moko ya lokuta mpo abanda kofinga yo? Eza kindoki ya liboso, papa. Eza kindoki ya liboso, mama. Ennemi ya Congolais azala Congolais. Tochange nano mwa bizali. Peut-être video ekomeka koconscientiser bato mosusu. Mama, papa, yo ozalaka bien na motu, osekisaka ye na moi, nzoka okóma premier fiti na ye, osala Facebook ya lokuta mpo ofingaka ye. Après, na nsima, oye mpe na photo mosusu, otie j'aime. C'est la première sorcellerie. Deuxième point oyo na ngai tomeka kobeta se te: pourquoi bato mosusu baye kokɔta na combat, babebisi forme ya combat? Pour des gens qui me connaissent, je pense que na 2011, banda 2011, ntango tobanda ya combat, ngai nazalaki animateur. Il y a des gens qui vont bafoto na otiela bino, c'est moi qui animé bamarche, makambo ebele. J'étais motivé à 100%. Via nanga Armand Tungulu, paix à son âme, akoki, soki azalaki, akoka kotémoigner. Tobanda idéologie wana banda kala, mais à un certain moment, naye comprendre que bato mingi bakomi wana na cadre ya kanda, bakomi wana na cadre ya kikuluna, bakomi kobebisa sens ya combat, bakomi komélanger bacombattant nyonso na bacombattant oyo basala badésordre. Alors, mpo na nga, conseil na nga ezala moko kaka oyo na osenga na baresponsable oyo ya combat, oyo basalaka combat, lutte et noble, oyo babatamaka te. Par exemple, Starleta asalelaka Facebook na ye ya solo, abatamaka te na Facebook ya lokuta. Zorobabel asalaka, comment dirais-je, asalelaka Facebook na ye ya solo, achangeaka, asalaka faux profil te. Comment dirais-je, baza mo ebele, bayuyu motu mosi, bato baza mo ebele oyo nayebi, baodombo, bato ebele ebele oyo basala bafacebook na bango solo. Bomeka korecycler un peu certains combattants oyo bazobebisa bino idéologie wana. Eza susu bacombattant te, bakomi bakuluna, bakomi komélanger bino nyonso na balinge nyonso. Et pourtant, soki omoni bacombattant solo oyo neti na totanga bakombo, bamagali Lomama, ozomonaka bato basalaka komba na bango na ndenge ya solo. Pardon, bosala réunion, borecycle, boyeba qui est combattant et qui est kuluna, parce que lelo soki bato mosusu bakomi kosala buzoba na nkombo ya bacombattant, bazomélange bacombattant nyonso esika moko. Et pourtant, soki bacombattant te, mais lelo peut-être mboka wana esi ekenda. Baye kolakisa biso idéologie, toye koyemba, tosala banzembo. Ngai nasala banzembo ebele, ngai na parlophone, nalala na se bambila, bambila betanga mbila, nalala na kasho, nasalama, nalala na garde à vue, donc makambo ebele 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 ebele. Mais eloko yaka kolembisanga na dernière minute, ntango namoni bato mosusu bazalaka na biso na bamarche wana, mais chaque mois bazwaka bambongo na bango mpo bapesaka bainformation. Moto mosusu aoya na appareil photo, azokanga bafoto, azotindela bato ya DGM. Alors, chers combattants, chers compatriotes, na osenga bosala recyclage, botala qui peut être combattant, qui peut être kuluna et qui peut être délinquant. Voilà, po sikoyo combat ekomo bakomobenga ata bavoyu wana. Et pourtant, 2011, tant tozala bajano Kabuya, bastarleta, bazorobibel, bahenri Bokole, bato ebele ebele oyo na otanga nkombo, makambo ezala te na baarmand Tungulu. Alors, s'il vous plaît, bosala recyclage, botala qui peut être appelé combattant et qui peut être appelé délinquant et qui peut être appelé kuluna. Otala makambo mosusu bazosala yango au nom de combattant, ezomeka kodétruire image, hein? Donc nakosenga na bino bosala recyclage wana. E parmi bacombattant mosusu ya lokuta, bango bakoma kosala bafaux Facebook mpo bafingaka bato na nkombo e baproferaka bamenace inutile. Alors, s'il vous plaît, bosala réunion, méga réunion oyo osala de façon à ce que borecycle, botala nani ya kobenga combattant, ou bien bosala brigade moko entre vous les combattants, oyo ya kosala mabe na nkombo ya bacombattant, boreprimander ye ou bien bolukeli basanction. Donc yango nasengi yango wana. Et en plus, napesi message mpona bafaible na bafanatike ya bato bafingaka bato gratuitement. Bolemba te. Neti oyo bafinganga, soki ofingi nonga, soki okanisi na obloquer, nakobloquer yo te, okozala kaka wana. Enga na kocontinue komener vie na nga tranquillement, en paix. Gare à toi. Donc message ezalaki yango wana. Bo bacombattant barecycle, basala recyclage, mpo na kati ya bacombattant, bakulu na bakoti, babrigand bakoti, des voleurs bakoti. Tala, bozobeta motu, bozwi ye mbongo na poche. Bozobeta au nom de qui? Ya bacombattant. Nandimi te ke Starlet akoki kozwa mbongo ya motu parce que c'est un responsable. Nandimi te ke Magali Lomana Lomama akoki kosala bongo, abeta moto azwa nani oyo. Nandimi te ke Sans Béton akoki kosala bongo. Bagangaka, baloba baza baactivité ya solo. Nandimi te ke Bokechu Wayambo na commandant Eso bakoki kobeta motu bayiba ye mbongo parce que c'est des gens responsables. Alors bosala réunion, borecycle bacombattant. Tout le monde ne peut pas être appelé combattant. Tobanda yango na 2011 na poto oyo, nasala banzembo, nayemba na ndenge na ndenge. À un moment, nako retrouver la photo na la DGM, ça c'est pas important, mais le plus important ezalaki message ya mosu ekóma lelo. Bayebi ke mboka elingi okende grâce à bacombattant, mboka ezonga. Alors bocontinue combat juste, juste et juste. Borecycle bacombattant mpo na kati wana bashege bakoti, bakuluna bakoti, bavoleur bakoti, bakomi kofingisa image ya bacombattant. Donc message yango wana. Oyo akozwa temps akolanda nga, alanda nga. Nalobi quand même vérité, mais oyo akozwa temps akofinga nga, finga nga. Surtout nga, naza une personne qui est définie comme qui n'a pas de point faible. Okobanda kofinga banda lelo ti lobi, ekota awa, ebimi, ekangama nga na nzoto te. J'espère que bocomprendre. Yo moto ofingaka motu na Facebook, osololaka na ye, ozofinga moninga na Facebook, yeba ke ozalaka no fanatique na ye nde. Bonne soirée.